Yewolwe! Mambu ma sobele ya eza ya ko yinda fwa tu fwa 2023 obwidi fwidi. Yaya, sambe la po na fali pupa. Ye monwe! Aeska ko kende prison toa ko kende te. Yaya, warrior, sambe la po na fali pupa. Nangantona yaya, sambela pona aigle. Mbuta likasu yaya mikolo mayele mayele. Zala mayele. Ngulo liyaka na kapela wana zala mayele. Talaka mupanzi mupanzi. Na yebite soki bino pe boko zala ba complice ya fraud ya ba streaming. Kene mpiana keba. Kukanta chanso ye na Belgique me keba yaya. Nzoko yeko mitika yaya. Yo muto memaka ba CD bele. Kene mpiana. Ba sede wana ezalaki ya fraud to ezalaki ya solo. Fergani. Na bile liyo 3 fois yaya. Keba oko kende loko la interprete ya Coutinho bon père. Fergani kanisa ler ba kangaka Coutinho yaya ba kendaka na interprete na ye bon père. Akota kashwa ebe la katina te. Fergani mikolo bozo kotambu la chance Elysee oboza wapi. Soki bo sisi tourne na Afrique yaya fego. Mayele. Eji ki tenge. Yo mtu eno se waka ka. Swen. Egle. Er bako ningi na yo bako mbita yo. Na lo lem wano lo baka na yebite kutu. Deklo lo baka na lo lem. Eske okoko ka prison. Est-ce qu'on a prison? Yaya, na ye na bo mamoutoute, na ye kaka na alerte, to kaboula mayele, yaya to kaboula prinance. Ezaya ko yinda, e baby, ezaya ko yinda, yaya, se leo ave raison. Kombe, ekse ya ko pumbwa, kebo ko toutana na avion. E yindi, e baby na France yaya, soki otalakite, kota internet, beta France D. Documentaire ya enquête sur les faux streaming, l'arnaque dans la musique française. Ba artiste, ba label, ba manager, ba producteur. E bele baza mouye na escroquerie ya ba écoute na ba streaming. Yaya. Chaque année, il y a de nouveaux dossiers. Yaya. E banda ki loko la je, lelo e komi réalité. Boyebi, encore na poto, la presse, eza quatrième pouvoir. Awa.